Bonjour Nabino, bilingue ya Ekolo Congo. Bonjour, balandi bonso au bazali kolonabiso katina, parti politique angiocrate. Et puis nabaye bonso au batikali katina, parti politique démocrate combattant. Tous allez toujours na suite ya kitalatala, ya angiocratie moderne. Oezali, ko tiabiso en face na maye oye tozali ko tali sa peuple congolais. Elatolo, evandelo, pe ezalelo. Yango ezali, ma pe ya oye tozali ko lakisa. Katina elatelo, ezali na ba patumosusu ba oza ba ki bazali ba militaire. Azali na elateli na bango ba soda oyo ezali ko talisa ke ba tololenge oyo bazali lokola ba civilité bazali na bokeseni pe bazali ko representer loi a mibeko oyo ezali ko tala mboka na biso na yango ezali ko senga na bango ke bako ko lakisa lolenge nini oyoyo soldat angiocrate akoki kozala face à face na population na biso oyoyo alingi komona changement ezali kosenga ke bato wana bazala bato moko ya bwania ya makanisi azala kaka te moto azali na bolangwa oyo azali kokende kosala ko neti bilanga na ye akino koluka soki ba client mais azali moto oyo azali ko faire respecter ba mibeko ba loi ba principe oyo ezali ko tosa ba kati na angiocratie moderne oyo tozali tongo nyonso kolobela militaire ezali kaka te ke okende kosima monduki face à population na yo pourtant vous allez simba mondu ki face na population vous allez déjà ko koti sa conflit parce que yo o sengi ke o la ki sa ke pays na biso ezali pays moko stable na paix donc langage na yo il faut ezala langage moko sociable ya ko conseiller mutu soka ba yo sa mabe o ye ko conseiller ye o ye ko pesa ye net moralité. Pour ce que yé, obimi toujours na kibobundeli na yo, ça veut dire que okoya le sous attend que moto ayé kopé sa conseilité. Donc langage na biso, langage na yo moto wana na ngonga wana, ce qui bat wana ba yo kité wana ne okozala sko na ba bibundeli oyé ko lakisa ke yozé kosala kiboyo. Mais, na yango nyonso, ezali d'abord, kozongisa mutu, l'homme congolais, l'homme africain, na état nature na ye. Tobima ba sauvage te. Tozala lokola batu ya ba ekolo mosusu te. Oyo ba yebi le susu ba principe de base oyo tokoki kolakisa bango te, mais tozala batu oyo. Bazali kolakisa na bosolo elandeli nini epe elobeli nini evandeli nini etamboli nini mayemanso nini oyo esengi na biso ke tokoka kokotisa nazali angiocrate eske yo oza angiocrate wana mituna na ngai lisusu oyo nazali kotuna misusu bakoya koloba ke bonjour, le bel abyssal peut mingi angiocratie à moins aller nini. Donc, on peut savoir un peu mieux. Mais yo, il faut d'abord se définir. Faut te dire ce que vous allez nani. Vous allez photocopier à nani. Photocopier ya banani. Moi, na mosala ya banani. Pour que vous allez ba kolo mboka. Donc, tu es sûr que vous ba principe à côté de sa bobiso. Principe, oyo
bino bolandaka ba misusu ezali ba principe o ezali ko tia bino kati na kibokopi ya ba ekolo ba susu awa tozali kolobela originalité ya kibomoto na biso donc un citoyen en Socrate azali déjà ndenge to kokoloba pe boye azali l'homme na état nature na ye ko ezali kolakisa kibo originalité na ye ya kati oye bimi libanda ndenge nazali ndenge nalingi kibo monanga ndenge pe ezali yango nde ezali kopesa ngai nde reflet oyo toye kolobela bino kitalatala oyo toye kolakisa bino mpona koyebisa biso baboyebi oyo yebye biso tolingi komemela mboka Congo me na yango nyonso to tozali kosenga na bino ezali kosenga ke bomeka kotosa bamibeko wana baprincipe wana soki oyebi ke ozali na facilité ya kolobela bato il faut déjà ozala na modèle modèle oyo ezali kotia biso en phase na bato oyo bakoki kokanisa ke baleki biso mais sikoyo biso nde tozali koya na bamama ye oyoyo ya bobiso oyo ezali kotombola biso mpe kolakisa biso lolenge nini oyo esengi ke tokoka kosidentifie en tant que un citoyen ange crate. Congo ezali na ngonga oyo ezali koluka identité na ye ba congolais bazana besoin koyeba ki identité na bango na mbala eleki tokomaki ba mibeko oyo totiaki na loi Wizidi na loi Wizidi ntango tokomi yango topublie yango ndenge ezalaka na etat na biso oyo esengi ke na ya na bato oyo bamesana koyibaka babiloko soki bamoni ke moto wana azali kokoma bango esengi ke bakoka koyiba yango na bino kuna na Congo po kobenga yango loi Tiani donc na loi Wizidi oyo ebaluki ekokoma loi Tiani donc ekosenga na bae oyo bazali vraiment na souci ya komeka koyekola yango na bosolo nyonso fo bo oepluche na baprincipe de loi ange crete et puis na kati ya loi mbongwama et puis kati ya loi Wizidi Congo Wizidi Congo ezali na baba mibeko oyo toye kotia kati na yango oyo ezali kolakisa lolenge nini oyo citoyen congolais akoya deja kolakisa identité na ye originale et puis ndenge nini oyo tokoyeba ke citoyen Wizidi Congo Wizidi Ngala Wizidi Luba Wizidi Swahili pe aussi se définir comme un citoyen Wizidi celui qui devient congolais la loi Wizidi démontre en profondeur original ya Congo na ba Wizidi Congo toko lobela ngwa en profondeur te na awa sikoyo loi de l'île sikoyo na kati na reflet toko zongela ngwa na mbala mosusu mpona komeka kolobela la loi Wizidi toko tanga yango na totalité et puis toko yebisa bino toko sala bino na détail na yango nini oyo ezali kolobela malamu me totikala nanu na principe ya etat ya reflet oyo tozali kolakisa na peuple congolais lolenge oyo biso tozalingi komonelake bato bakoka kotosa baprincipe bamibeko nyonso tu
autres habits comme ça. Ingeta, la binonioso, que vous le savez, que Mango Azana Bissot, que ma coco, ma coco Azana Bissot, ma et ma bissot avec le baquet, que vous touchez mes thèmes à la bino, que Motonios, tout moi, Nanios, tout est colo Congo, à quoi, mais qu'à quoi, Zoyango, comme principe, vraiment, aux habits comme ça, que. Il y a quoi balou saillé, il y a quoi tambou saillé, puis il y a quoi zon et c'est l'anzé là. Ce qu'un beau sanaki va me bébé, comme un principe, et c'est qu'il y a quoi quoi l'an la chaîne, la bisou, quoi que ce soit Mangistar TV. Donc, ou soit dans Sami Mangistar TV, beaucoup plus comme on a ma commis, ma mingi. Ma commis, moi mingi, ou est-ce que ma inerso te tient déjà, ma pilembo, pour nous comme un collègue Sabino, dans Sami Mangistar TV. Et puis, aux alamans malamo qui est au Colanda. Donc, Mbazali n'a besoin de me faire NKMB Mangikila sur Facebook ou soit Parti politique Angécrate combattant. Ça vous a PPDC-RDC. Donc, quand je dis tiré, on a tiré à 6. Donc, PPDC-RDC. Donc, ils allaient na ma union surtout, ils allaient vraiment na qu'on ne sait plus ce qu'il y a dans mon corps. Donc, tout le monde a été dans le monde. Nous avons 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 été dans le monde.